Dongo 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 Tabanaga kidigila digila. Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na kati ya chronique de Net TV. Et si kanini o analyse bio et fanda. Bandeko na ngaya partout dans le monde, ozala na France, Belgique, Suisse, Allemagne, Canada, États-Unis, bino tout na Afrique. Tina ba Australie kuna. Chaîne na bino yango. Bo partager, bo commenter, bo s'abonner na chaîne oyo, bo panzela nga like wana, bo panza ngo panza pena like wana na sepela. Avai nakota na makambo ebele bino ba griffe ya nani ya Inosbi ba griffe ya tigre de la musique africaine. Inosbi azana Facebook bokende ko s'abonner na Facebook ya Inosbi, bokende ko s'abonner na YouTube ya Inosbi, bokende ko s'abonner na Instagram ya Inosbi, boke ndepe na nini oyu na ba Twitter ya Inosbi. Parce que boza ba griffe na ye, il faut bo pesa ye pe soutien. A partir ya ko kende kuna ko s'abonner, bo yo kaka pe ba nzembu na ye, puisque Inosbi azana ba hit, azana ba every, azana ba nzembo to benga ba tibe. Bo yo kango, bo savure yango, anatanda muselu eya. Yango naza kusenga na bino bandeko, na nganyos obolinga ka bonne musique. Bafane ya solo ya Inosbi bozana droit ya RRT journée moko il faut 1 million esalema na nzembu ya muselu, 1 million de vie na muselu, il faut esalema na mukolo moko. Blague za isusute soki oza tigre oza griffe ya solo, soki oza griffe oza fan ya Inosbi, olingi musique ya Inosbi, olingi Inosbi ya kene liboso, oza na posa ko soutenir Inosbi. Biso tout na ba plateforme ya téléchargement. Biso tout na ba Spotify. Biso tout na ba nini na ba iTunes. Biso tout na ba Boomplay. Place nyoso oyo Inosbi na Amazon biso tout. Et si ka nyoso Inosbi ako teka nzembu na ye, biso ba griffe na ba melomania bonne musique, ba wario ba golwa ba spiritas ya erichota. Biso tout oza la pre ok ne ko télécharger nzembu muselu oyo déjà. Tozo mwona ba challenge nango ekomi numero 1 eleki ba challenge tout o ezana ba réseaux sociaux. Pourquoi naza koloba bongo? Puisque nzembo wana ekoyana message mususu, ekoyana mumpepe mususu, eza eloko naza koloba toujours, eloko eyeko nini, eyeko transforme, eyeko change ba donne. Eza nzembo moko ya ba révolution, eyeko change ba donne o to mwona mwona ka chaque jour na ba réseaux sociaux na ba plateforme. Nzembu muselu eza nzembu revolutionnaire eza nzembu oyo toyoka ba faso Inosbi ayembeli yango eza faso ya sika nano toyoka Inosbi za kuyemba na marke oyo akuyemba ngona ndenge mususu bino moko boyoka ba challenge faso ba yembeli yango boyoka biloko abwe na Congo je ne passe pas. Alors atake ba fanatique atake bato balingaka musique biso bato lingaka curiosité biso bato tonda curiosité biso bato lingaka changement biso to lingaka monotonité place na biso eza place ya Inosbi puisque Inosbi c'est un musicien ya innovation. Inosbi aza musicien ya ba créativité. Inosbi aza musicien ya ba ayo nini ya ba exploit belé. Inosbi aza musicien ba improvisation donc loko nyoso toza kozele pa Inosbi ekozala ya sika. Monotonie kozala te, autotune kozala te, biloko wana nyose kozala te. Inosbi azala makamoko ya reyel. Aza lokola fali te, bomoni fali makambo ya suki na ye, suki na ye, eza viva suki ya Turki. Eza laka suki ya solo te, boye bibye ke fali ya bandai deja kubimba libandi. Meake kuna Turki kubongisa kuchia ba suki ya solo. Omo, yangona baka fali azaka na makamune nyoso ya fake, original eza laka te, ya solo eza laka te. Suki ya lukuta. Miziki na ye, ba brio eza la kape ya banzembu penzate. Makambu nyoso na YouTube na ye, eza ya lukute. Eza YouTube ya batu wa somba ko somba YouTube. Eza ya deja ba miyo de vi, ba abone. Ya ya kubakisa kubakisa. Makambu wana nyoso ba verite. Mesoki na lobi yango baza ko tretenga mutu mabe na za jalu. Na uzala jalu ya fali na nandenge nini. Ebanda boni. Tole kakanzela mokote. Tole ya kaplasi mokote. Nazamu wana poto depuis tongo ya kala. Ye aye ko ya kutinga na poto sika yaza na poto ya France
ngana za na poto oyo jibe ya biemba omoni poto na Canada ndesi kanaza mboka ya ba kan mboka ya ba nasi balodor mwasi kitoko nasi akustike balo mboka na bango yango sika ngana wa mvie fali na likambuni ngana za lesh botite nazo vivre na makambu na ngai. Donc bino ba meloman ya musique ya solo. Ba o baza ko finga ino subi. Seke bazoye ba grandeur na ye. Pourquoi bino batu bolingi bozoloba bokipaka makambuti, bozaba akipaka kokolo. Mais concert nyosa ino subi. Bozolobelango kana négativité. Jamais mutu mokote azkomi ko azolobelango na ndenge moka positif ko lobataki agasali likamba boy. Le seul musicien ino subi. Na histoire ya Congo a beti plus de 20 concerts na sanza moko. Dazemo a beti plus de 20 concerts na États-Unis. Un musicien il y a 23 ans a beti plus de 23 concerts na États-Unis. Baza combien na Congo? Baza combien o bazo sala biloka boy? Baza combien? Tomona bango wapi? Baza te. Falina ki mubangi, ye moko azo comprendre ke ezo simba lisusu te, na niveau ya poto, ezo simba lisusu te fali. Yango zo kima, okomi ko yasika bako, ozo landa lokolo ya Inosbi, ozo landa lokolo ya Inosbi, Inosbi afungoli nzela, afungoli porte, bino bo ya pe. Eloko bo lobaka, mingi pona fali, fali asa azaso ki bo ya zafboi. Ngana zo finga mutute, na fingi fali te. Bab ken pianer bazako finga Inosbi. Ba mani ke ba zolo bela ino subi na negativite. Ba mbutalika su chaque jour ba analize na bango. Jamais batika la koloba. Lelo na mini choyo. Oyo aleki. Ino subi aleki fali. Batika la jamais koloba likambwana. Soki fa ino subi azoko leka bango ba lobaka. Toko kompare bango te. Me bango ba komparaka. Fali pupa na jibe mpiana. Pourquoi ba kompare te. Ino subi na fali pupa. Parce que bango tout bazo sa la carrière moko baza ba collègue bango tout ba président sika na kilelo tomata to kita na kilelo nani mutazo lia moninga point entre fali pou pana inosbi nani mutazo lia moninga point yanga na koloba ngai inosbi makamba zo sala explore ba explore zo sala to tie album na bango pof inosbi abimisa na album te le seul album abimisi yango mortel 06 Fali abimisi Gold to Cost Gold. Bango tu bazo sala tourne na balbome wana. Inosbi Mortel 06 azo sala lango tourne. Fali pou pato Cost Gold ne pe azo sala lango tourne. Donc bango tu albome na bango esimbi. Pona kolobela bino koyebisa bino ken. Premier album ya Inosbi soke esimbi boy. Seke azan avenir munene. Deuxième album ne kozala ekozala bombe ekozala bombe. Et puis sa total ba comparaison ba deux albums wana. Deux albums sont au chango la comparaison. Il y a pas match. Inosbi a yembi boyok boyok bokoti boyoki nini musique boyoki musique o Inosbi a beti na banzembu na ye. Musique za ba streamer. Faso a paloli ba musique wana jamais fali ako pousa na grandeur album 0 Mortel 06. Sok to yoki penda to tiki ki fanatisme. To bandiko lobela penda ba vérité ya ba album. Fali depuis a côté makambo ba tokosi na ye. A baby si carrière na ye. Mais mutu oyo azalaki déjà na ma musique urbaine, mutu Inosbi. Ye moya baby sa carrière zate parce que aye ko imposer rythme na ye, a imposer façon ya ko yembela, façon ya ko salela makambo, façon ko salela ba clip. A imposer yango ezwaki tapo kongola kende ko comprendre, po kongola comprendre ke Inosbi aza mystique aza na makambo, ezwaki ba tout temps. Mais pona fali na tikala jamais ko mona ke mutu aza kukamwa makambu falazo sala puisque nyoso falazo sala c'est déjà vu nyoso o falazo sala lelo eza di déjà vu mais makambu nyoso bia zo sala c'est di jamais vu pona no eh makambu era bimisi nzamu ntembu lokola uzobeta mabe aibandisi kaba makambu ne ya moto avec banzembu ya nini banzembu moko éducatif banzembu moko ya motivation. Depuis que tu as dit que fit na un film de la légende, tu as dit que tu as
Inosbi a prouvé au monde de quoi il est capable na rythme moko ya rythme ya sika système akosala makambu ne pe ya sika na age wana sika era za kokola male ne pe zokola aza ko se limiter te aza mutu ya ba android technologie ya sika na maboko na 2021 na décembre bimisel biso mortel 6 yo bozo soki mutu ayoki nzembo wana sa polémique depuis mortel 6 ti soki na kweli banzembo ne wana nyoso 15 chanson monotonie ezate eza ba mélange kaka ya ba rythme mélange ya ba rythme paye mu ayembi album mobimba ye moko ye mutu ayembi album sike foko pesa pe mutu ba crédit na makambo susu opesi ya crédit na makambo zo sala opesi ba éloge na makambo zo sala ko yemba album yo moko oyembi yo moko keba ce n'est pas donné n'importe qui ko yemba oyembi yo moko eza bi yemba yembate oyembi yo moko na timbre na yo tola pe ba clip aza ko tia ba clip na album album na ye aza eza album ya liboso mais aza na a peu près 5 chansons o ekotika la ba hit mortel 6 wana ba éducation ya kosakana te a 2 eza nzembo kosakana te minama nini sukali yo kasikana nzembo e Dieu est-ce que tu me vois ba nzembo wana so boyoki yango fandi uza ko yoka nzembo ou appliquer ma kambwana na vie na yo ou évoluer direct ngai na yebsa kabino ke carrière inosbi eza carrière eza éducation mobimba eza via inosbi eza éducation eza prédication eza évangile et via inosbi eza évangile otali sorti na ye otali façon à s'imposer façon so continuer ou beta musique tina kilelo mais eza prédication eza enseignement eza leçon munene na vie ya mutu oyo aza na boule au taleli inosubi olandeli système ya inosubi via inosubi okobonga na vie okobonga na vie ngana lobaka makambu na ndenge ya yala yelo ingete na zoloba makambu avec idéologie avec intelligence nabi de quoi je parle oyo azana posa koyoka yoki na ye awa na fingi mutu te na fingi pe falite soki na lobi inosubi na kilelo aleki fali eza kofinga te eza ba réalité to za komona na ba réseaux na ba plateforme na makambu ebele o boko ya koloba o ateki wa fali pe azote kate bango tu bateka kate na Congo bango tu bateka kate fali aza bazé mingi na niveau ya France kuna basomba kayete mais inosubi aza place nyoso ye aza okute na Tanzanie okute na azote ka ba place nyoso wana azote ka inosubi ateka ka fort koleka fali na ba libanda ateka ka fort te kote Tanzanie ateka ka fort koleka fali ba Kenya ba Uganda kuna ateka ka fort koleka fali na États-Unis ateki mingi koleka fali fali ateka arika na France soki ateki na France ni bozo ba ateki mingi ate aza champion d'Afrique me kokoma na réalité boye même 30 000 exemplaires ya pamba ezati parce que aza kobeta musique pona kolukisa disque d'or et puis bato ba somba ka fali bazala kati bato ba soutena ka fali za bana mike bana age ya puberté ba age ba 15 ba 12 ba 10 nde basi bana oyu ba soutena ka fali mais inosbi lelo bofinga finga yeke musique neza ka musique ya bana a beta show bezwana batu mikolo bayaki akena ba président saza ko beta na ba président batu bazako ya a beti pe tourner na Europe avant coronavirus batu bazako ya wana na babwa twa neza ki bana mikete ezaki batu mikolo lelo tozo mona na États-Unis bana mikete ba bana mikete bazawana te batu mikolo ozo sentir ke aza entouré na batu ya danger sika. Il faut bon définir pe musique oyo boza ko lobela ya inosubi ya betaka. Ya ba musique ya bana miki. Il faut bon définir nano qu'est-ce qui signifie ki makambo ki bana miki. Nini niza ko signifier ki ya betaka musique ya bana miki. Puisque na neto za komona aza ko beta musique ya mikolo oyo l'équipe bino na danger. Tolo ba kape ba vérité. Inosubi na minute oyo azo beta azo lia fali ba pre makasi. Fali ko miko beta la kombo ba musique ya kala. Parce que na kilelo batu bazako se retrouver lisusu te akomi mutu akomi et puis bobo sanate ke na lobango deja mingi mingi baona no bakota na chaîne ngate bayo kapeli kamboyo fali aza mutu abete la aza ko beta aza mutu ya aza produit ya maison ya production Electra wana mbongo nyoso fali azwa ke zala ka divisé zala ka ya yete eza ma mbongo bakabolaka soki Electra ba pesa azana 600% 30% et qu'indéguer n'a pas production, pas producteur. 30% ils n'avaient pas à fali.
10% ça ba marketing ba promotion ba 20% on a peu mbongo ya caisse petit kalaka mbongo ya caisse pe ko futa bamba to ebele belwana ezalaka ndo monaka fallait ta soka tu a forsa ka makambu force fallait a forsa ka ba to ba som parce que biki soki ba tali e mingi ba som bien mingi nda ko se retrouver mais soki ba som bien muke pour fois a diviser soki a joué 50 000 par exemple tourner moko ba payer 30 000 na zo ka 30 000 tourner ba payer 30 000 donc 10 000 les a ya producteur 10 000 les a ya ba administration ba production et puis 10 000 ko zala ya ye si ka ye soka joué 10 000 il faut ka bola pena ba tuna ya orchestre zo mon mais ino sbi soki ba payer caché ya 30 000 ka ka ndenge moko na fali 30 000 ino sbi ye moko producteur ye moko manager na famille makamyo se ta ya bango sikana ye mutaza na mbongo ebele awa fali azo beta tourner Amérique aye na groupe mobile baza soki 20 nani mutu na monde ba pesa ka mutu kashi ya 50 000 ezate fali azo tikala jamais ko zwa kashi ya 50 000 jamais boko an... parce que internet ekosa kate boko na elektra wana bo verifie boko kiko benga pe batu wako ebi sabino ba verite fali azo ka ba 50 000 teza ka ba 30 ba 25 000 et puis tant que ba foutre les bango ba billet soit to chignos inclut ba billet inclut ba ni de ko ma tant ba 50 000 ba et puis c'est que bossa la ba div bossa la ba div bo divisa ka ba mbongo wana bo pesa ka mbongo nyoso ba ko ba fali a zui bo pesa 30% de mbongo na ye soit a zui 10 000 ye donc 30 soit ki ba sa contrat ya 10 000 ya ko zo 3 000 3000 ezo kabola ya producteur 3000 ya e 3000 et puis 3000 ezay administration et puis na caisse pesa kana makambo donc so ki fallu a zui 3000 il faut ka kabola pe na batuna yo baza ko accompagner ye yango na za ko bisa bino ke fallu er bo mona kaza ko la saba montre wana eza ka ba montre tamso ake ko louer samso eza façon moko ba azo sala publicité pe a chaîne wana parce ya ba compagnon na parce que so parce que za star za pe leader d'opinion so ka la tiche azo ti montre la kisi boy ba tu a la sali bo e créer curiosité marketing eza step eza pona curiosité yango biloko fallait a salaka nyo eza la ka yete mais loko bomoni ino sbi a zombi montre ya or na niveau etazina la kisi yango wana eza ya ye, eza ya ko louete, eza ya ko lakisa publicité ba kosa le kate, wana eza ya ye original. Babilo ko nyosa ta mutuka, obo za ko lobela mituka bo finga ka fingaka. Mutuka, ino sbeza na mutuka ya plus cher ko le ka fali. Me bacha fali, eza sa 62 000. Me bacha fali, wana Mercedes na eza sa 62 000 euro. Land Rover, Range Rover ya ino sbi, eza sa 80 000 euro. Avant batcha ba biloko électronique na kati ba biloko wana électronique ba tout ba screen ba biloko belone ba batcha ba électronique a technologie a sika izaka sa 80 000 soba bakisi ba biloko wana ekoma ka ba 220 000 dollars Range Rover ya inosubi wana Range Rover ya inosubi so ba chima kamunyoso na kati za 220 000 dollars ya fali pou pa ko chama kamwana nyoso za na sa 62 000 dollars so sa 68 000 dollars différence yango et puis ya fali pou pa ezako douter fort ke za ya ye puisque fali as balua kami tu kana Europe azo loue parce que azana parking wapi akuchami tu ka azao soma kusoma akuchango wapi fali azao locataire ako ke ne paye pas ba dealer parce que aza leader d'opinion bazo mona azao kotambola na mutu ka ba utuna somba ki ngwa pe pa batu boy ezako sala azao sala ba publicité ba tona meza la kama kambuna yete puisque azana mbongo usomba makambwana te aza sema aza mutu moko sala ka bango publicité mais côté mbongo ezate parce que ba mbongo sala ndenge na tiko ipisa bino ndenge ba kakola ka ba mbongo wana ako se retrouver ndenge ni na ba mbongo abiloko wana en tout cas nga ba image ka ba image koya ba émission se koya elona osenga na bino kaka bino bana nord bana afrique mobima congo angola ba côte d'ivoire ba cameroun na ba Afrique du Sud kuna bo partager bo liker bo commenter bo s'abonner pe na chaîne yo ko sala nga kitoko trop et lo na za toujours na ngo posa ba fan ya solo ya Inosbi bo kende ko na ba plateforme nyos ko s'abonner na ba plateforme ya YouTube ya ba Instagram ya ba Facebook ya Inosbi kende ko tele ko s'abonner kuna pe mukolo nzembo musele ko bima bino tubo bo za la site ke bo télécharger bo streamer nzembo na YouTube wana journée moko fo 1 million tosa la 1 million na journée moko il faut 1 million eza opération 1 million blague eza esosute eza Inosbi griffe ya musique ya Afrique tosa na droit ya ko supporter mukola ko bimisa nzimbu biso tout objectif eza 1 million na journée moko
En tout cas, on est dans les bois. Je vous aime trop. Je vous embrasse.